bana Kisasa, bana mokili mobimba, sika sika panza sango ya Kongo. C'est pour sango na bino epanzani, eza ya kopanzana. Tala, soki olingi ligala no epanza sango, sango epanzana. Soki olingi eglise epanza sango, soki olingi ba business, makambo no nyonso epanzana na mokili oyo, okoma lokola babishop tatu charismatique, le pasteur people. Tala elengi kozala basita boye. Yaka na panza sango ya Kongo ya grave. Nabengi bino masolo yango yango oyo. Nzambe apambola bino na bana Kisasa, bana mokili mobimba, sika sika panza sango ya Kongo. C'est pour sango na bino epanzani, eza ya kopanzana. Tala, soki olingi ligala no epanza sango, sango epanzana. Soki olingi eglise epanza sango, soki olingi ba business, makambo no nyonso epanzana na mokili oyo, okoma lokola babishop tatu charismatique, le pasteur people. Tala elengi kozala basita boye. Yaka na panza sango ya Kongo ya grave. Nabengi bino masolo yango yango oyo. Nzambe apambola bino.